te bozaka 10 yeka moni bole nanga soki combien wana yekuta na besoin te ne fiske te 10 20 personnes ekoki na wazani na besoin baboni mingi te ayani internet faut ba moni ba sala ti rappel a kombone te ya za se faire rappel te c'est un Esther aza faire rappel te aza faire oluka na sima rappel te au moins au passé les temps passés ne revient plus. Là c'est quoi génération oh c'est nous génération là c'est nous c'est moi c'est des blédards comme moi tout est vanité bokisko yana Esther bola na yana Esther alobi ngana yana Esther de beti combien des années oh banda ba page banda sur na 2014 te donc 6 ans motaka que 6 ans bani ba paysan na biloko mo ba 1 mois ba 2 mois ba 4 mois ba 10 ans non bakabola ba mitia batu boyete bakabola ba mitia batu boye pe mais nzambe o a Josiane pour kana mwana nzambe na sebino babi ba osala nga mabe mais na bibi na osala mutu mabe te mama il est très bokani la ka bobaka bosala mabe bosala mabe te bonga kani na vandi bo ba mbongo etondi masolo etondi na ozela bino moi mobalo botinjo benga nga yo moi mobalo benga nga polinga nga yaya yo kasinga na kolinga mandefu na yo ou bien nzoto no corps na yo ou bien ba mena na tinjo benga nga olota nino oya liboma yo benga nga yo na Paris yo muta Paris ozo déranger ozo benga nga tongo midi pour ka 5 heures yo kasinga na ko énergie botinda basi botinda libani na ko énergie na bino te yo moi mobalo batinjo benga ta bana no ba yo bima na internet moi si na yo bima na internet ba famille no ba yo bima na internet est-ce que vous rendez compte que yo muto yo ko lukanga po batinjo ko linganga est-ce que yo rendez compte ya mobile yo muto ba yo tinjo linganga mandefu ba pate ozo benganga na obimisa numéro na WhatsApp te benganga so encore so na zuyo on a lobano na afficher numéro na internet kana page na afficher ka numéro na page na ngakaka yo kesa na ko na ba jeune na bino ba PD nga ko na jeune ba PD nga Joseph na ko na ba jeune na bino ba garçon ba ko ya Paris nani wala ka dika pa ya kaka ko oh mengi die maka baba donc ma seulement doit être monsieur ba 10 ans je suis star je suis chanteuse je suis une chanteuse je suis reconnue chez nous au Congo je suis star papa Gabriel Mokia mon papa chéri viens na ngai akati oboye barate lelo wa remplacer papa Vital Kamere c'est mon vieux nanga ko tukoba makamwa te pona bomba po ye azani vie batu musu ba yebi pe bataki mpe ba misisi mpe ba yebi mais wana za vraiment yakati papa Désir nzamba zala nao toke musika papa Désir do mata papa to beta ta 20 ans na pouvoir papa Désir okozala na yebi oyo zali na kati je sais nana na makamusu so sala bandeko je commence à avancer un peu il faut qu'on yoka babi mutu faut qu'on yokaka beaucoup motina ba mbel ba linganga na ko na piège na bino te piège orgazé elekate piège na nga elekate piège Esther elekate na ozela mutu ba ko betanga est-ce que yo betanga ma batiki so ba ino do bunda yo betanga so batiki nga no do bunda pona ebi ko yana batu mais tango yana batu na ebi oui chérie c'est où Kinder? Tu m'embêtes pas le casse s'il te plaît. Prends ton Kinder. T'as pris des fromages ou pas? Passe-moi des camemberts s'il te plaît chérie. Il y a des fromages là-bas dans la... Pas les petits, c'est les gros là qui puent. Tu me les ramènes avec couteau. Bandeko. Viens dans la partie libondas. Yo kasinga ma José bo tindela nga message. Bo betanga bo sala nga mabe. Mais mutango sala nga na po betanga. Ou bien na po yo regrouper bateau. Mais na poto bon regrouper. Moi na poto ko regrouper mon touté. Merci chérie. Ramène-moi couteau, merci, c'est bon. Va là-bas. Moi na poto ako regrouper mon touté. Nga na kena obeta mutu na kena nga moko. Bilonyo subo mona na kena nga moko. Na kena nga imoko. Vraiment na poto. Vraiment na na yanke. Nga na fia Paris. Nga na fia oya tongo na sala délire na tongo. Nga na sa ba Charlotte Michiga. Nga na sa ba Renate Kapaya. Nga na sa ba Lorette Compressor. Nga te ba kana ba touté. Ba kana mutu moni bishebileda.
chez Bleda yo mona poto oyela nga bato te chez Bleda mona poto fo ya yo moko nde lo mona ki nani video moko bande ko sikile soki nani yango kida koluka soki nani yango na ndako moko obeta porte ba yeba po ba yeba ba via millier en plus ndako wana to ba bete ki porte ba zake belé na kati ba ke belé ba mo kanga te mona poto ko luka Bleda riye moko moni ngano dote ma face à face to bunda moni na utando makofi moni na moni mino no zanga mino wala na mino te so na kito mino mabele te soki nga Josiane soki yo toyote mangano face à face na kiti so mino ne po yo sa na mino te so na kiti so on su na mabele te nga te sia boko luka ni ba ex ba makangu nzela na bino nga nzela na ngate ba ko tina ba mibali ba linga nga bandeko ngana kota je na bimba nzela na bino te yo kasi botina mo mbadi no yo okota je nga na ko tobola yo soko na besoin na lio libolo na ko tobolo libolo na ko tobola yo libolo me na ko tobolo na ndaku nanga na ndenga moni na ndenga ndaku so mo ye bandeko boleka te so bo ye bandeko boleka te mais na ndenga internet c'est fini po okolo banoka ke obeta Josiane ningo lobaka obeta mama electric biso toyoka ke obeta mama electric na koboma ye ti le do mona na biswango te ti yo mo su bufoni ozongi su mama electric eza nango normal wana eza normal wana olobi na munoko ningo oloba mpona nga mais preuve kolongola ma voiture noki oyeba chez moto ndenge nakenda nga moko nga na mwana mongala nga batya motu na nga mabele te si nga azala nga linga grimace te nga mpe nasala moto grimace te bandeko nasalaka solo formage eza solo wapi nani obenga nayamba nonwa Ali, vous m'appelez, franchement, je suis en ligne. Vous m'appelez, je suis en ligne. Là, j'ai fait mes vidéos. Et en plus, je te vois. Bandeko. Vous avez donné un fromage à solo, hein. Où ils ont sous la camembert. Solo. Et on a solo moko. Solo, moi, ça me dit au lit à motin. Na moni konti moko boye, Maniema Dina Mutombo. Maniema Dina Mutombo. Bonjour, na moni okamba liboso lo na page. Solo. Solo moko menja kitoko na monoko. Bandeko, ozela. Nakomi chanteuse. Moni nakomi chanteuse. Nasi na tanga usola sur na bino internet itende na noya. Non ko kasu mais nga momo tina oloba bana ndo ba jour non ko kasu ko lobati na ko non ko kasu nzenza makomo kanganga. Donc nzamba komo kanganga komo matanda ndam. Yaya o nyokwama. O dogo ko tina mobala linganga. O tindi mwasa linganga. Yaya o nyokwama. O ko nyokwama. Mais nga na obetuka numéro. Nga na kotoka na kati. T'inquiète. Bolela bele bosika eta benini wata beni bosika bele ke bolele bele bokolela ebele bokoseka mukie na ozangi sabino kimia ne na sansi bino mikima mikolo bozan kimia te omoni na récupérer ya na Esther mais na tikela ki bino bokokoza charge na été maya chérie Esther Odigeza ozala yanga ngana ga vrai pe na ko te pona intérêt ya nango te to banzino lelo te to banzino lelo te banzino pa ya Marie Laure moi ka kuna pa les news de star na récupérer Esther nanga vidéo ça linga lelo sepeli singa ola simu kile ke c'est moi mais ngana tika yo la simu kike baza bandoki chance obeti lo mo obi uza na 4 pieds ou bien 4 pas obi uza ba pinena mabe wana o fina fond to finga ma trop na vie moni ke bango mo ba finga maka moni na rabese bango moni sisi bon ki minene ba ki grande dame Léon na kina chant Léon na komi chanteuse ba ndeko nanga na zwi ba contrat na chérie nanga kutuko bébé nanga kutuko abinga moko mna koza charge na yo ye lelo te bo yo kaka komboni na libanga tonga album edima bo ka libanga na etanga ali José ngami omoni ba biloko José no zo isanga abina na mono su na via boy na lingo changer vie na linga mono su ba minite na mono komi na champ ngam na zawana c'est à Paris donc c'est lamba ya teni donc ya ba vente privée bilamba donc akendaka asombaka air nyonso
Donc olatisa nga na ba clip na makambo nyonso bomi ba chance aboy bomi ba chance koto ba maquillage nazwaki esimbi te là nake na chant je suis chanteuse nake na mulongo ba président na nga Weranson nake na mulongo ba président na nga Fally Ipupa po lobi pa vie na nga Fally Ipupa to na okende po vie na nga la vie na nga Fally Ipupa aka vie na nga mutako sabino te so na teli no page na nga bomona ke Fally atina nga ba biloko na page na nga donc page ya Fally na page ya Josiane Fally vraiment ya Fally po nga moko tunamona na yeba ne ba tchaka ko identifier te mona mtamo la sanga bi mama tala au répondre à te à comment tient ba point de toka parce que c'est mon vieux donc un je peux le dans ça dans un clip na ye toi na biso ba folle je suis pas une folle moi je suis pas une folle nani ya besoin de ça makambo ki nisika boze la chien qui toko ebima bo sepela bandeko tobi na générique na bino générique à rando générique ya rando wana eza générique oyo ya liboso na osala napesa bino histoire ya rando na fin ya rando close apres na bato beta suku banzembo ya kitoko ya bien wana bino sina générique ya liboso ya rando eza close mpona zo mondele nabomba biloko nabomba elingi ebima na munoko me nabomba biloko ezali bosepe na générique ya bobina eza close à rando na bino générique eza close na kesi kono makambo mosusu nabeti siko générique rumba moko na kesi kono na acoustique moko na décembre bobeta bomona acoustique moko février bozwi su clip mosusu nake nanga na clip na kavri chéri nazwi bacontrat na nga bele nazwi bato beye baosoutenir nga nake na nga na musique moni bino bambolombolo na nga bato nyonso to bozali na derrière botikali na bino botikali naozela kaka oyo yo lukanga bandeko moni nga na bino oyo ayaka na porte y a rien en plus, y a rien. Oh, napesa bino makambo. Bozwa makambo tout na sima na nga te na préféré na cheta ba fleur. Na vu 300 commentaires, 30 commentaires, 50 commentaires na cheba nzete ya ba manga mo bimisi sexe moi sina ya mobile. Comme ça ba doit finir na ba commentaire ba ya ko yema yemi, ya ko lingani, lingata limite. Ke bino na ko pesa bino suma makambo na internet. Na préféré na ko kata nzete bongo zuba manga rouge 4 donc lisangana. Lise bo sangani boza na kanga no camembert na ngai na ko za lipe na liango na lipe je n'ai préféré to na utaka Afrique na londo linga fromage joté to na utaka Afrique na ya papi sanga fromage ba fongola ka frigo na kimi na di oswa mukinza ya na boya kolia mais leo na semi na kuma pro kolia fromage ya solo bo bandeko na préféré na zuba nzete moko boye na tieza na manga orange citron na mpanzi esangani so na tia yango kena kofinga bino pe bino makambo j'ai pris le temps j'ai bien compris j'ai na bino en fait exi na ofinga bino opesa bino makambo oyiba ba relation na nga entre temps na bozwa so succès na kombo na entre temps bozoyela nga sous problème donc bino moka bato mo bozana yano na 7 dossiers 5 mutu mo aza na 5 dossiers donc na fingi yo oyelinga problème ozwi makambo na sima na nga okomi kolanda ba relation na ngai okoki ko détruire nga donc mutu moko kaka moko wana aza na 5 dossiers dans la vie mais j'ai bien compris jalouse oui il fallait yembi pamba te bon donc wanga na ngo botonga biso te tona ko tsela bi ba vidéo aboke olinga ne bobanzo pete bobanzo bela maboma na yebi binote nga ba na yebi une relation simbité on s'arrête beaucoup me traumatiser ba relation na sœur nanga ya nanga Rodriguez alobate beaucoup me menacer na ba vrai compte nanga ba ko commenter beaucoup me ko tcha bango ba famille donc mutako bimbo kasi bokimisa nani bino ngai José ni kombo na ngai moni ngai na senga pardon moni pardon ba na français vous allez expliquer bien en français pardon c'est une chose qui se libère pardon ezé loko oyo il libéra pour mutazala bien la vie mais bozoka mais boyoki mais ngolo ba à condition
te osalaki moto wana mabe il faut yeba osenga pardon a condition osalaki moto wana mabe il faut boyeba kosenga pardon mais so nasali mabe te bino bato boye bozwi succès na nsima nanga bofingeli nga mama boye na ndako nanga bolie a bosumbi mikinsa bopente boki bosumbi nia na toilette mai mpe eleki chasse d'eau 20 euro nanga mpe ke perti donc délire nio donc nga na ya kofongola mamba nga na beti bino succès omoni bosilaka boye bokosala effort mais biso nyonso tocomprendre tout le monde a comprendre oyo akotaka na il faut ezalaka mama bagege mama bagege ka po ye azala nini ndoki manuela kitoko acomprendre oyo akotaka na gg wana epita mama bagege moto nyonso acomprendre tozwi g topesi makambo ebele na ndeti nga Josiane nalingi te moto na obloke bino awa moto oleka te bloke Josiane nakomi star natya bêtise na page nanga naloba bêtise sur nga eza nga naka mongala bêtise esila na monoko na nga te mpo nazaka mongala mais kotanga bakombo na bino ya ofinga bino na opia bino su makambo te mais so na ye osala bêtise na nga na bake bêtise natya eloko moko be ya sexe ça me dérange pas eza nga mongala chez biso donc eza nga c'est moi donc notya ngai non mitya vraiment ngai vraiment po nga naza mongala chez biso toza na bêtise chez biso nzoto chez biso kindumba chez biso kokanga mobali donc makambo nyonso naotya na internet et ça concerne moi na babone na nga so omoni moyen tokena baoza ebele ata bolongwe 100 baozala kaka mpo baleki ebele mais 1000 na ndimi te baolongwa donc econcerne ka nga na olongola bêtise te na monoko mais wana eza makambo na nga baart na nga natikali nango wana baart na nga lokwa master na nga mida la taylor master nga mida la taylor bêtise esilaki te mais ye eza vie na ye chacun sa vie nga mpe naosala vie na nga demain matin on se voit dans mon Get Congo TV ma page YouTube pour que s'abonner na Get Congo TV na bombe biloko bien biloko kolamba ne na no kolambela bino nazongi na YouTube na olamba na YouTube na osala bino mikate na to sala pati ya mikate na bino na la semaine de sa pati ya mikate to sala mikate na bino ya maboko na olakisa bino plein de trucs na la semaine plein ya bino mindele kolamba aya bana bakoto yo pour s'abonner na YouTube bientôt semaine donc dans quelques semaines awa ni nanga sobima YouTube un single nanga donc naza na besoin tout à partager ça single ya minute mingi te mais ça single o de bina de savourer bomoni rando histoire rando pesa isuki ko sala rando lelo ba promesse ba fiançailles esimbite na internet bimo bomoni yana histoire rando ba fiançailles lokuta esimbite po nini na sala rando na moto e rendre ilobe futie mabe rando histoire na kana rando itangisi biso makila bimo bomoni batangi ba makila kana rando yo bakoti ba prison kana rando lilo zabwe yango moninga na yesko beta single moko boya munene ya bien fin rando Kishasa na ngobina allô allô bonsoir Oko rappeler dans 10 minutes. Ok. Kana bato bakoti prison. Kana rando yo mabale kufi. Kaka na rando yo. Donc bato bakati bilamba, batikali mitakala ba sexy. Kaka na rando yo batu bakei ba promesse mabala lokuté simbité moni ndeko la biso mwasi nini sort ke osuka histoire à rando parce que yé passé la biso vidéo jo bakata mi José Pota ndeko la biso mwasi asala ka vidéo comme si que na lalité na loti mi José c'était faux pour non ça bezi na kana mais yé pa ko pesa conseil ngapi na ko pia conseil kana rando yo
ba promesse ba fiançailles po eza rando te ekomisi biso nyonso boye so rando te ndeko mwasi mpe nga komona makambo akute nango te lelo c'est rando c'est internet c'est rando donc ka rando yo nayembeli bino chanson générique ya rando bosepela na générique ya bandeko nanga to changer ka rando oyo bomoni rando place esuki bato bazoka bapota nga na parmi bato bazoka bapota naza victime na kati ya bato bazoka bapota mari naza victime ya badivorce te mpo bavictime ya badivorce baza bavictime ya bafiançai ya lokuta mpe monani na rando kaka yango toprépare champ nayembi nzembo nayebi mpo na motu tu nayembeli tous les filles internet fille nyonso osalaka rando na internet walinga aza na succès oyo aza na besoin aza na succès nayembi généreux bamikala oyo boye nsima oyo boye oselanga rando mais j'ai plus de temps ntango nakomi chanteuse mi boye oselanga rando bochange nzela bosala rando nanga te mpo nga nakomi chanteuse nga nakomi chanteuse omoni nalati boye veste boye omoni nalati oyo manager nanga mta esinga abika boye abi mikolo banozaka boye madame ondosaka madame boye manager mta esinga boye mikolo ka boye lobi toza na bino na studio séance asoka na silisi tosilisi na bino video nini clip nanga ya générique nanga ya rando omoni générique ana so boyoki yango te so boyoki générique dindindindi nena Josiana Mondele tala boko lela ba omoni nzembo so na tie bino générique oyo memo bobaka te mono oyo te ya sisi rando oui na silisi mpe rando ko nalela bino donc j'espère elo nenga na loba wana ngai oyo aza besoin nanga oyibi ndako nanga so na besoin de bundana oyeshinga naza na ye so omoni mwa te bon oye kaka na bourg la reine oye mpo nga Josiane nakoki kobundisa moninga mwasi kuluna te nga Josiane moninga mwasi naki kobundisa na kuluna maboko ekuba poani bomona ngo nde ekuba te ekuba poani princesse de Mbandaka Laetitia ndeko nanga na moni ye sikoyo princesse de Mbandaka Laetitia wana sœur nanga ma sœur chérie na lelo kate princesse de Mbandaka donc ndeko nanga déjà ke koto kuna ya bokilaka na komi chanteuse je vous jure la vérité je vous dis la vérité lobi bomona généré dans toute la journée na bimandako 8h na zonga 19h même lobi na bimandako tongo donc ni naza belobi ko journée mobimba donc banda 8h na koma kuna ba 9h na récupérer ba les deux cousins na deux cousins mo fana ko récupérer na voiture na zwi bango toke kuna siko poza mo musika na koma kuna ya toute la journée de 10h à 19h na travailler lobby de 10h à 19h na bouger te na une équipe ya munene ezelanga kuna non na tie bambongo nanga nje na tie vi nanga eza mbongo nanga ba obo oyo soutenir nga bazoyaka après mais nga moko na bazina no effort nga moko ba pe bazoya baza pe après donc na vu déjà pas mal de choses na deux personnes na ko sabinote donc na deux personnes na vu déjà et ça nga déjà bien o baza ma pona bezo ba guider nga donc baza mena bezo ba guider nga et sili kutu mto guider nga abi José mokani on va nanga ata mbote so moni film ko yebi na internet ata na babalo de ne dozana yo nzimi to opese so mbote na bipona okomi so bongo donc na okomi so maki ndeti orgueilleisme mais orgueil te taka na zalanga orgueil te mais ba komisa ngango abi ba komisa ngango na yeko pa ke fena kota na monde wana parce que orgueil ça fait partie de la qualité o ba to comprendre te ouais fille na l'orgueil c'est tout non ça fait partie des qualités parce que si on a trop beau immunité sur sakana yo yon mutu fasa le lendo nga mana osala partie ya bato wana donc aisinga bi journée même bato oseka na nzena ni mtu na nzimi kuto ndo seka suna bango pone ngozananga abi na osalo mana image nanga donc o comprendre que c'est quoi pareil c'est quoi yo za nani mutu pa zana yo asimbi aza nani bomoni place na komi je m'en fous na bino na tana bino soute nana tana bino te boyo osala ba faux compte pour soutenir na ba faux compte bo fingi nanga ba je m'en fous moi nana besoin mta fingi nanga na faux compte te na pe na besoin yo to tsaba commentaire atin naza na besoin na zaka naître
na lingi lisusu te oyo be oyo betanga kokeno musika te ofingi nga trop na internet mbila yebi de ya dossier nga na yo so yo oleka te na otiko te na olongolo mutu alibe na munoko na nga na kolongolo mutu alibele na munoko na nga siko na kuma chanteuse boy ba mona chanteuse mo bundani donc na kuma nga héritier na on a que bunda héritier wata na ba concert kuna mo concert mo maison mais kuna baba héritier mo beta makofi pour nga mo na kumva pe kuna koti sa ma esprit ki jope koti ko yo yo mina singa na baloyenge te nga mona munga leleka te nga bavuka nga te nga avuka mutu te pourquoi yo yo mvuka nga grimace mutu te parce que na yebi ke monde grimace na okuta na mutu mo abetinga non yo grimace nga ya nzambe asala ke la senga ke boza bandoki nzambe la senga boza bato bien te na pesi bino ba année na pesi bino donc bon continuation bon l'amitié bon comme ça nga nazali moninga Josiane bochanga na internet na nga moko bot mélanger nga te chimé nickel aza na ndenge na ye manuela kitoko aza na ndenge na ye nga na internet na za nga moko manuela pa aza na ndenge na ye so makamu na ye ba conseil donc je suis fina soutenir ndeko na nga na soutenir ye bochaka nga te na liste na bino bochanga na carré na bino isute nga carré na bino esili nga carré na bino kuma nga na ye na chenze mbona nga na bino donc mo répéter nzembo na nga nde boyoka ni na oyemba na cheli bino bande kotala ni na ochela bino nzembo to yemba na bino ensemble de bo moni na répéter nzembo na nga générique na nga zela atindeli nga message kuta mote bakoyi ba idée donc nga komi nanga bongo na ye na vana bino to banzo yemba na bino ensemble na laksi bino vo na nga ndi na oyemba esili eza boza 200 eza boza 100 yango wana nga naza besoin na besoin babarando na bino j'ai plus besoin mami kuna zo nyokwama kuma imama ma pasteur yo no kuma ko finga susu ya Nadia Abril olongo na ya Nadia Abril yo no ko finga na nga su ya mwasi ya ni makwakala donc okomi mbe ya mbe za position te na vie. Donc on a posé otindi bisu ba finga nga. Qu'est-ce que moi j'ai na foutre to timba to maloti na batu lelo. Mais ngai kana yeba kayo za mama ba. Ponga na obota bangote. Ibu mnanga za bien. Na bini na finga ko. Omonya na dia brila finga ko kitoko propre classe. Même ya ni makwakala. Wana sko génération na yo. Yo sko salaka no na bata génération na. Salaka no na bata génération no bangwana. Osana nga no na ni nga Joseph. Tini na nga batu ba ko finga nga. Na na besoin bande ko. Bolemba te boya. Na ofinga bino isute. Boya non na ofinga bino. Boya non bo finga ngata 3 fois pour na yo répondre na 4e fois. Boya oye 3 fois 4e fois na yo répondre s'il te plaît. Boya ko bo finga nga. Na bezo bo finga nga pour bo pesa nga makambo. Donc na regretter pourquoi bono finga nga na répondre à bino. Na regretter pourquoi na finga donc bo finga na yeko finga bino. Pourquoi? Na sana kanda moko na bonzi mate ba ndeko na posa na mitia manzaka. Pourquoi ba finga? Mais na za star na bino fo bo finga nga. Nana beso boyo finga nga bandeko. Nga na za babone ko leka bino. Na wele la ngote page zaka na 2 ans na mokili. Page oyo efongama na 2008. Bana moto pe na bafungola ngo Alexia la douce. Ameni Masuba. Ba bafungola nga page. Ya na wele ngiama. Tete ego Mobutu na mona ke isute suku ba changer pe code suku ba yibe code akenda wapi mona na tete ego Mobutu bandeko ngaye na tracer chemin omi chemin nanga babenga ngo chemin de la vie chemin ya mutu ya kobonga na yebi ke boyo distrait nga bandeko mama kamna ba binde botala nga boza 300 personnes omoni bango nyonso to ba sima nanga. Mais bino wat botala biso botala rapinga mais bango nyonso bango tu wana basima nanga botala nga botika nga te mais bino wat bolanda biso botala rapinga bo protéger nga po batwana bana bana ba arte mais bon nga ba de mon jour musu na bino ninga bi congolais ko nga ka bebisa yo ata zwe lo côté mais abebisa lo ka vie ata est gratuit lo côté mais nga José taka ni nazalo kwa congolais tina de mélanger donc nakoma ke obonga te bande ko nanga ko bonga no isa bonheur pour non pourquoi non que jalouse ko bonga na yo isa bonheur pour na yo non que mtema bi poani
congolais aza motema mabe surtout na internet yamoni ngai napesi mokongo nayoki te namoni te moto akomemela ngai su lisolo te nalobaki moto akoyela ngai su lisolo te Fadel Landula jamais koyebisa nga makambo ya nanga nalingi te soko na remarqué meme mikolo Fabien nabi ma sœur chérie na pema non ça fait 2 jours na ozwa ite na pema na tie makwe nakangi miso nakangi matoyi siko bino bosela nga ba campagne mais nga rendez-vous de shenga nga rendez-vous shenga isili nango boya mino suna eloko osala te c'est fini ya rien bobebisi ba mintie na bino bobebisi ba sœur nanga blamba blandi no sako na kobosa na côté psychologie ma ya chérie blanc yaya totambola ngano do tosimba kadi ngano ensemble totamona kanika boye na kikoka lungumi mukongo tobimi pa ensemble yaya on est soudés ata na ozwa te tota soudés nakina nga chanteuse na boyi nanga barando bango bato boyo sa barando baza besoin na pesa bomaka mpo ba détruire vie nanga moni mutu aza na vie ya bien mutu mabe mutu oyo obebisi bana vie ya bien te bana kilime te bana tranquillité te motali na bloqué mutu oyo na bloqué na ngai nga na mo bloqué bango na bloqué ba compte ebene ne vrai non na ba vrai compte na bloqué lingo baké nazo tracer chemin nga na tracer rien à voir na bino bwana mina vie bien te bota déjà bato me batala bango bazaka na ba 400 vie ya est nga na koyo sona mutu na asisi video na 400 vie c'est que na zape ngapi na pe mutali bomo biki ngapi na ma folle vraiment bwana raison na sabino bozan ndeni na ko sona na bato oyo o batala mate il faut nga na sala nga ko ba niveau mon pao nga na ba niveau ba fina nga ba kofi nga na ba niveau mususu nga na ko sa so rando na bato batala mate ndeni bato batala bantu bana ba 1000 vie nga na ko sala ba rando na bango bande konanga déjà nga mona na ba abonné belé il faut na za respect ba abonné nga faut que je respecte mes abonnés faut na respecter ba abonné nanga so na respecter binoté banani ba olanda ngai siko na ko sa ba rando mobwe donc na bato mobwe bande konanga bato amaboma bato mo batala makate na esi bino batala makate donc na ebite na YouTube partage zaka pongo na oteka to na mboka singe na oteka na YouTube nanga bon lokole na oteka na YouTube mwana za ba abonné belé na YouTube mwana après na teka na YouTube nanga après na teka na plateforme na nini o na iTunes ba ote na nini o Amazon était comme 80 centimes na teka na site ba teka 80 centimes basomba na teka non donc na ebi koute so na teka na préfère na teka 80 centimes ke basomba pour ba somba bien boye na barando j'ai dépassé beaucoup d'argent c'est fini na comme chanteuse na kina monde art amoni makambo bondo loba doko bomeni elamba c'est un peu lamba ni Carolite abidjanaise produit non skobino kongola linga boye kamwe tukwa comme mona complexe mo ilengi azov ma vrai chérie rabiki top madame tant non on benga numéro privé allô benga yaya soki o batinji o benga nga journée mbiboli nga yaya na benga ke lelo yambiti na WhatsApp nga na finga yo mo mutatinji yo ye moko déjà batinda ya olinga nga simba te ye moko yaya allô oui ça va ndeni na biso ya tuna nga nini laisse tomber na osa kuta direct obiki na tiki na studio ni nango obangi singa bu na bia ya tuna nga nini na direct ok
kasi na biboye na olinga nabenga vie na nga moko boye ya Daniel Kilalo comme ça so nabengi ye ni dosala programme ya tuna ngani mama ye obike nisi ko mokende mabe tikaka nasi tanza bato bayoyoka bayoyiba na biboye na studio nati ko na studio pa oza na besoin tete na moko prophète te mais sikoyo oyebi ke ma présidente azali ma présidente déjà bia osimba makambo tu oyebi mama nakoma olingi makasi yaya nakoma okrake ya nanga na okufa mama bayoki na video nabomi tunanga nini nabomi nanga ye kuti ayebisinga bina bomba na boma abizela nanu ntango makambo esimba sikokomi ma chanteuse onga nalingi alinamona sikoyo moto ayo asimba nzela yaya zela na oyo nango obenganga mama oyo nanyo alo yaya zela na obipo sikoyo rappelenga s'il te plaît tout de suite. Bon, les filles, bon limbisanga, on est na kata ambiance, les zakado tchaba ambiance. Bandeko, na komi chanteuse, donc lobby na que si sa journée mon bébé mon na vous comprendre, lobby ka ba jogging. Je suis exactement bon dans la voiture, donc na na récupérer des vies na mon bébé na pondo ke mba moko. Donc aussi ça na besoin ça ba rendre na ba ngote. Ba bi ba kaneli na ba osanga mabi mais na yebi ke mutakane la mutazate. Pour ba kaneli maman il écrit ça la maman il écrit il au monte. Ngana oze danga Josiane, mais izaka bato ba ko kanne bato ba na vie bien té. Parce que mon toit a vie bien tinga Josiane. Bande ko sona ye bibi de cette relation amitié c'était 1 an, 2 ans. So simité non ke na tourner les dos. Parce que amitié bien, je pense pas qu'au bout de 2 ans, 3 ans bonne amitié non. Mais ils ont le déjà que vous s'adapter bon mais ça ni vous voyez na bato. Même ba 1 an ba 2 ans. Parce que yo ba binga respect c'est respect. Yo respecter na respecter. Mais amitié moko boye o ebi ke porter na ngo elo côté. O se na ngo 1 an. Amitié internet ya bande ko na ngo selinga faux compte soutenir la faux compte. Yo wana ba binga ngo amitié. C'est pas amitié wana aux autres na muninga na ba merde. Madame kuna ki na la chant na komi chanteuse. Boka bo so boki nzembo rando. Bo lela. Bo sepela. Bo taka mabala bato ba promesse ba et ba fiançailles le côté ki ba zoki ba pota ba koti ba prison. Donc indo ki ya internet. Yo no bete ka générique ya na pona ki zo mondela lela bino na eloko na ngana sebino ngwana fe bo mona zo na bino ninga zali tranquille dans le calme. Pas prendre la tête. Dans le calme. Donc naza tranquille. Ni gauche ni droite. Bon mélanger ngate. Nana problème te ser nanga blanc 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 ça ko bonsoir. Maya chérie. Maya d'amour. Attends ozo ote na pe manana consultation ma studio yaya. So le besoin attend non bien ngata ba 16h oyo beta tourner studio. Na tiki bino na problème te bosela nga na lise. Chimene ki ala nga na Josiane to na problème te. Nga José na Chimene ki ala to na problème te botika ko mélanger. Na lingi makamute. Na lingi likamute so boka nga na Chimene José na fini so ni tete na kuna ba analyse osela bino te bande konanga. On n'a pas de problème avec Chimene. Chimene elle est dans sa vie, elle est tranquille. Jamais oh y a pas de quoi. Non. Azana vie na za l'aise. Si on a vu été et c'est comme ça, c'est normal. Chacun sa vie, dans un vie. Tu dois pas être obligé de nous attendre tout le temps de cela. Non. Chacun sa vie. Boutique pour mélanger ma cam. Moi, Josiane, on a un problème de chimente. Pour mélanger ma pardon. Pardon de l'eau. Tout comme on là. Tout comme on comprend ma cambango. On a Josiane des fois. Et mon a la raison. À peine ma cam naïs rabat. Bon, look, il a un peu pekista. N'a pas qu'un camboya. Mais le quoi, bon, bah, look, on a un carofing. Mais la simanango. N'a un peu mouton. On a continué à regretter. Pona yiki na finga elo kwa batumbo nga funa yo finga pona yiki na finga nga mafinga moti sala nga passe pandeko ngai ene loko moko te ko swanga na vie et quand l'internet on est de ça peut-être écoute na ebité loko ni ko emilinga po mutaka nanga mutaka ko misa bastard anzimi te loko ko emilinga na nzimi yango te mais respect tous en a besoin nango tout le monde en a besoin de respect
nga pe naza besoin respect munisa na besoin respect moi moke pa na besoin respect donc mutu tout aza na besoin respect ya moninga Josiane mo bina ko yo finga bino na ko regretter parce que ngata bo fininga elobelanga elote bandeko nanga mbwa kata singa elobelanga elote semaine oyo soki semaine oyo esili semaine prochaine bakabelo ezoya bakabelo ya mikuse eza ba ekoti pembe ba bleu bon ba couleur bimisika ba jaune te ba beige ekoti ba ya ba mususu eza comme ça mais mususu eza bouclé ya vert ba vert jaune sangani na kati jaune na vert comme une couleur moko boye mususu esala ya mai ya mikuse mususu ya ba bol boye ya mikuse toza suna bakabelo ya milai naza na kabelo ya 22 pouces ya blonde naza na 26 pouces na yebi te so na 26 pouces na 26 pouces ya blonde naza na 24 pouces mélangé noir rouge naza na 16 pouces naza na 14 pouces naza na ba plante de 30 à 41 pouces ba tige de 30 pouces à 41 pouces donc nana ba tige 30 pouces exacti awa 30 pouces so bobeninga na opesa bino ba prix nango WhatsApp nanga yango wana na opesa bino su numéro nanga lika mobile Fabien Landula comment numéro lika mobile na ba commentaire s'il te plaît bien ya nanga Esther yimto gera page nanga Esther Rodiguez taka ya nanga bana tika na ba minimi ma gera page ya boka numéro nanga na page donc ba oya 30 pouces tige mon te ka partir à tige 30 pouces tige moko 41 pouces pe na ba tige 41 za milai makasi wana ezaka pona nga moko na mpe minti na noka mibale et ya semaine prochaine na 30 pouces ya ba tige mais na ba 30 pouces ya plantité wana ko sibino te na pe suna 28 pouces ya plantité parce que 28 pouces ya plante eza souté donc baba boti na nga dernière plante boti na nga 26 ya plante bon mon na ngoto na ko cha na internet bozwango bo commander bilo na bino na cha numéro carte bancaire place aux allocher carte bancaire na yo soki o valider loko na wana ou bengi nga na préparer commande na bo s'inquiéter te livraison et qu'il y a na surtout awa même partout à Europe on a notre salle livraison. Deuxième chose bambisa okauka mboto moko mbisa kana mboto moko na ba produit mafuta doza na skin doza na Carolite na skin Carolite na abidjanaise na ba type toza na huile ya Carolite toza na huile ya dermotile Fabienne dermotile soki dermotile toza na Clotec ya mai toza na Clotec ya huile toza na nini susu Clotec mai huile donc voilà batibi ya wana toza na skin light na Carolite kaka les deux toza na wana et elo mosusu na kobosa te toza na ba nini toza na nini ba kiss ba vitamine ba AC4 donc inayebi ke on s'en fout moi je m'en fous nga na bebloko wana na intéressé te mais il y a bato mosusu na mboko boyebi ka tolala pe bapongi bien te donc so po la momeli moi AC4 olala oye monene ovimbi au moins pe lisoko ye bon nga ninga nanga masoko tina ninga nanga tina na za nanga bo mais ba obaza na besoin nango ba AC4 ezo ya ba biloko na utilisé ya Congo mafuta ya Congo Carolite ya pire ya Congo original bo banga te pas de problème nga mongo so bonina sela bino na préparer le bino entre mafuta na ba type na sela bino primo ko obo mon raisonnable na préparer na bosani na za na huile ya pimado donc naza na huile ya pimado na kati donc boza huile ya pimado eza na kati bobosana te na kosela bino global wana so bocommande nga moko na seli bino livraison soki eza na Paris na koya olivre le bino na mundi bwa koya olivre
soki eza baprovince babanlieue e baneti basuisse balondres botie numéro ya carte bancaire à partir ya carte bancaire ngai boza na soki neti bokomande mbisa okauka ngai na oprofite nasaleli bino koli mbala moko natindeli bino parce que so bato bana esika à partir ya mbisa okanama mafuta okosa mpe kolia ya okosa mpe mwa kolia bia 20 euros natindeli mama okuna mpasi ozali donc voilà lelo ndenge nalobaka yango wana nini C4 ngai nayebi te AC4 te soki AC4 soki nini C4 be AC4 oyo eyisa mwa minene oyo akini vraiment wana donc voilà nakomi koteka namika koteka na travaille sur côté musique na travaille donc voilà je me prends pas la tête et année prochaine papa biso nso na kini papa na nga akini année prochaine dozana bino kana kini j'espère nzamba zana bino eloko na ngana lubango naza José na Yesu teke na banosa na bino barande parce que na lubana nka bêtise na mnoko na nga na yebi bêtise mais ko na boy na nga bêtise na lingi na nga susu teo so na yedo kwa biso bangala ba bêtise sila raté na koya na ngoma makambo na nga mnoko na nga lubana ngoma makambo mwa buzoba c'est pas grave mais koya ça sous ba clash ba rando na za puna te on a celle qui est déjà rando droit sur le mot c'est la conclusion oyo ko luka ngobundi singa bloqué na mbila parce que déjà bien ba dossier na mbila biso nyoso to donc biso nso za mbila moi malamu azaki na internet bande ko moi na malamu moni mbila abiki moi malamu ate donc biso nso ba dossier na mbila donc mbila bomani mutu te na poto mbila sala mutu le côté mais nani kana garder dignité na ngana garder mo ba fan obo tikali obo linga ngai na za besoin na bino na besoin ba fan na ngo bolinga na perdre déjà ba fan na ngebele na perdre ba relation na ba yibanga ba relation na ba commencer ba relation na bango bana moto pile ba comme ba camarade na bango donc je m'en fous mais il ngo ba ke José étoile na mto kabona mutu te na na chibo bambulu mo comprendre makambo ndo biso ke bano dinga ba kabula ngamba yi banga yo ezisi na le mo comprendre petit na nga magali mi tanta ma petite sœur chérie métisse abote nga sou métisse me cholo ka lokwa ya na monko au moni passe na komi na garder mo ba faille na nga ba tikali ke na perdre ba faille na nga nyonso pardon na lingi sauter na lingi te pona perdre ya ba faille ebele suko so na seli chérie ki na peut-être na nzo ba faille na nga donc lokwa ba faille na nga na perda na lingi li sauter na récupérer ba faille na nga ponga na zena ba faille na nga ngai nga na ba faille na nga ya nga ebele na lekaka na ba faille ebele nga Josiane donc na lingi sauter fona récupérer ba faille na nga na sa makambo na nga na lingi sauter bandeko na lingi sauter rando eza sauter ya Nathalie Molisho Océane Mama Général na lingi lisusu te na sala makambo na nga na récupérer ba faille na nga générique na bino ezobima bo consommer ngo mwana bino ndeko na bino famille na bino bo bina na ndako ata bo seki bo bina na ndako to bina na bino bo sala ménage bo bitete te José na liboma José na téléphone franchement cette fille pour moi déjà clip eza kitoko ba vrai chérie bo na kati ba métisse kitoko orgasme mondelo za mpandi bo mona maka kati string po générique na ebeba makasi ebeba fort na ese ba ndeko na nga donc matako eza libanda wana eza mapuka wana eza rando ya mapuka donc obi na générique ya mapuka ya rando ba fiança lokuta ba ye donc au moins ba fiança lokuta ya escroquer yo ba makile tangi ba kota prison ba to comment que noter kana histoire à rando yango fodo yo betela ngo to yo ko betela ngo to sala rappel na mokili place ennemi biso peut-être générique wana tale on a importance peut-être dans 20 ans 30 ans et ils attendent sous conseil morité qui biso sans les savoir qui naïba qui ngamo pe na pise conseil pour naïbaka il y en a trop na bambrema donc là je m'arrête merci na obolinga ngai merci na yebi que na ngoko mili ngobi na ngana linga ko tellement mignonne j'aime ta façon aussi chacun sa fantasme nous avons fantasme no ba débat quelque chose ba défaut na yo reste comme tu es merci na bato bolinga ngate mais na moni mikolo mafinga na nga dîner omoni na esa biba ndiko na nga bana singa ki pardon mafinga dîner tokangi ba mafinga rabiso bandeko na nga yo finga nonga na sentiment mais yo ebite mutu mo akadela nga to luka yo kanso yo sola na faux compte ok faux compte na yebi ke wana linga José nité mais ya yebi nga yo yebi no ngati po ita musunga na finga na yebi na ngati yo pesa okana osala faux compte finga nga na faux compte mais ta mususu kote na mutu moko boy aolanda yo apuso mais yo zo finga nga na kana po na finga yo po sala nonga eloko te bandeko o finga na kanda bate na faux compte mais ça mutu so avana nga lia na nga ke uluka yo isiko yene mtundu ka vina nga
nga na oyiba te yo moni nga na se libérer na singa pardon na yeba banani baba ndoki banani baba vrai banani baba faux compte banani ba boma biso donc ne na singa pardon bandeko na mafinga na nge dimné et dimné na semino vérité nzambe pardon libéraka bafiki yo batike na obanga mafinga na obanga te mais na ngina tela place mabe zo ya pona ndo mona mabe ndo mona danger na moni siko danger ngo za nani on a bien compris je no isuki na mai je na yo na ebiote na famille te je na yo esuki na mai je na yo vraiment edi o tenya ofono misa wona foma dynamisme donc fena singa pardon mtati na singa pardon te bato bapekisanga nde nasala rendre soute mais nga nde conscience na nga na nzambe etina nga na yo singa pardon bato na blesse bayebi te yaya na Jaël show yaya na Jaël show moko ya mwasi boye komi eza nani champagne elimbisanga yaya na abenganga na privé aswananga na privé akomelanga na privé leki nanga dosola esanga un jour oregretaka un jour osenganga pardon champagne asengi pardon encore leo na comprendre nango champagne overdose soki overdose akomelanga sera bato na finga sera bato ben leo na yo comprendre nango na boyi na comprendre ka bino nde doliaki na bino nde dosikani na rando bato mosusu baza esu te fo osengaka pardon eloko eleki pardon na vie eza te nga Josiane boloba bofinga mais pardon nanga nzambe afongoli nga makambo likambo mabe ngai na vie na ngai eya te nzambe akoepargne nga nalela bino natiki bino baoyo nabwaki bino te naomona bino te bafaux compte na nga ebele nazomona na nga bino te namoni chacha lilina chacha bonsoir atinga baker merci baoyo namoni te ya Patrick bemanga na sepeleki na ngai zonga yaya ya Patrick olanda nga ya Patrick bemanga ya Patrick abotelanga ndoyi ya Patrick natiki ya Patrick lobi oza mwa mabe ya Patrick falo ya lobi parce que lobi oza na Armand na tongo na balabala doke studio il falo ya oyete donc lobi Armand ozala ana 8h soka ya 8h tenga fana ki oswaye donc 10h na de na studio eza musika place na ke studio na ina besoin na mais c'est pas grave bandeko nalinga bino mingi natika nasengi mame asomoni nga no na santi maki mafinga dîner na kompa na zui pédicure eloko leki pédicure donc na bangi nanga mafinga te po mafinga babanga na bango ngo te mais bato o bayebaki nga baokota na benkoni babomanga totimbeli bango moni nga Josiane bino boye internet derrière nsima na nga baje na bino eleka su te pa na nga baje na bino eke eleka te soki osanga mabe ekezwanga su te moni bopopara nanga esili même ata nde bofinga ngo bato même bango moko na ele bato mosusu bayebi ke o bango tosekaki bino bolingi nasenga pardon te bozali na besoin nasenga pardon te nazala baproblème na bato ebele mais nzambe abiki nga na mwana nzambe fo bato balinga nga na mwasi kitoko vrai chéri nga aza elongi kitoko na mwasi kitoko nga elongi mamigogo te elongi moko olinga ngo te mwasi kitoko blokwanga poko na ozamaka mabe bato bayinanga non mwasi kitoko fo ozamaka kitoko po bato balinga po elongi no eza kitoko mignonne tellement belle tellement orange ananas fraise kati mpe eza kitoko po bato balingo yo ndeni makambo elongi kitoko makambo mabe na kati bato balingo ndeni non natiki bino nzambe apambola bino naosambela semeno biloko eya bakabelo ya kitoko ya balise ya baboucle ya bajaune ya barouge nga mo bono finga nga mo bakabelo bandeko kabelo yango nga mo na yo tina soki combien na tindiana na mo ba tina soki 25 pièces soki 22 pièces tala mbongo ebele 22 pièces kaka nga mo na bi donc mbongo ebele kika na 22 pièces donc yango bato baboye makabilo yango eza cher ko mais eza nango lokoti nango ozape 5-10 na tia na ndako na otya te eza ya koteka devora ya makasi esili c'est fini on a plus de temps après tokata tokomi herni 22h na kati bino mpona kipe bana ozana tanga no bato nabwaka no bato nanga mpona bwaka bato nanga ya bibish potongo maya sheri na kobosanaka te wana ser nanga kati ya kati
dans les calmes, dans les bons. Et puis, Potongo. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon so, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengiakomba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, ta et boss des boss, il y a ni un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengiakomba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, ta et boss des boss, il y a ni un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.